na kozaka mwa bapese moke na kati kuna mpona temps okobanda na 1 na kozwaka mwa baverse na zwi moko na ntangi yango na explike 9 ans. Psaume 91. Nde nalobi na kozwaka mwa baverse mike na kotanga napesi mwa explication mike mpona kosa ya temps. Na kotanga yango na français na anglais papa akotanga ya biso ya moto mama soki oza na bible ya français okoki kotangela biso yango kuna na kobanda nanu kotanga na verse ya liboso balobi boye, he who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Throughout. Surely he will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. 4. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Tout ce qu'on a dans 4 versets, tout ce qu'on a en français. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. J'ai dit à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu et en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre au filet de l'oiseau, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Amen. Nakanisa eza clair. Nazolo bapona kobanga. Biso toza batu, Bible lobi ke toza mwinda. O ezali kolona ngomba. Musala nango ezali éclairé pour epesa moi batu babeta mabakute. Batu bamona bisika bazali kokende. Batu bamona nzela bisika bazali kotambola. Nde yango biloko tozali. Tozali mungwa. Bisika bilei o ezali bololo. Bilei o ezali goût. Po biso topesa yango saveur, topesa yango goût de façon que tango ekoti na munoko eliama malamu. Nde eloko biso tozali. Alors na période oyo tozali, na période ya détresse, na période batu bazali susu na espoir te. Yoko kimela wapi? Bakonzi ya mboka bango moko bazozwa maladi oyo. Batu oyo bakoki kopesa biso solution, bango moko bakomi kozwa maladi oyo. Bakomi kobanga yoko kimela wapi? Espoir ya batu ekozala wapi? Espoir ya batu esengeli ezala na biso ba chrétien. Puisque tozo représenter Jésus-Christ katikati na mokili oyo. Espoir ya biso esengeli tous ezaba ya batu esengeli ezala epai na biso. Po biso tozali bana na Nzambe. Biso tozali na lumière. Tangu batu mususu ebele bazoko kufa pona maladi te. Ebele bazoko kufa pona kobanga. Ebele bazoko kende na ba hôpitaux azu maladi na hôpitaux pona nini pona stress. Pona kobanga pona na stress eleki. Mutema eza déjà faible, nutrition ya bato eza malamu te, ou bien ba biloko tozolia na bamboko oyo ba produits chimiques etonda ezoko bebisa métabolisme na biso ke ma maladie
pona makani si tout ça muntu akweli ba mimi na hospital kuna na hospital ba twaze kuta na bango ba malade mususu ba nurse ba infirmier mususu ba docteur mususu po malade ezo pona nango papa alobaki na biso lobi ezo pona profession te ezo pona âge na yo te ezo pona te ke yo za mundele oyo aza mwindu ezo pona te ke oyo aza ke diva wana aza docteur ezo kende na mutu nyonso endenge ezo panzanela eza ndenge mususu eza trop difficile po ndenge tozali awa mutu na mutu Naomi aza na musala na ye akendaka na place na ye papa aza na place na ye mama aza na place na ye soki par exemple moko aye na yango ntango babimi na tongo ale Naomi akepanza kote azokende na musala papa kote azokende ake kopanza mama kote azokende ake kopanza na batu wana pe bazana ba famille ntango basisi misala bakangi basali na bango bazongi na bandako mutu na mutu akena ngo na ndako ake kokaba susu kuna alors lobi na tongo o bazwaki yango na famille mutu na mutu abimi ake omoni multiplication. Mais awa Bible elobi na biso tokoma na ndepa na ye. O peste tango ye e pona mokonzi te e poni pe mobola te. Biso nyonso tu peste ekiti na mokili. Ekiti pona etala te o bebe abotami lelo olobi te. Mais nga na yo toyebi mokonzi asa moko. Nga na yo toyebi te pa na ye nde tokozwa lobiko. Pe Bible eyebisi biso to ekomama awa. Yango nde ezokokisama. Likambo moko ya sika eza na mokili te bandeko na ngai. Makambo nyonso oyo tozomona na mokili bandeko na ngai ekomama na Biblia. Pasteur alobaki na ebandeli. Alobi ete merci. Lelo mokolo lelo biso tomona yango lokola mokolo nini ya étrange. Non. Ezali mokolo na calendrier ya Nzambe. Nzambe ayebaki te mokolo lelo ekozala. Nzambe ayebaki te mokolo mosusu banzela ekozala ndenge wana. Bato bakosomba na libanda te. Bato bazana kazi na bandao. Mais lokola Nzambe alingi biso mingi, malgré to bana kata ndao na biso, mais yatindeli biso liloba. Ekuta biso ko tombika. Po
liloba nde ye azobikisa biso yango biso lokwa toujours liloba ya lobiko na pokwa lelo eyebisi biso ete tozala na courage tolemba te ya solo topratike hygiène balobi te tosukola maboko ntango nyonso tosima ba-hand sanitizer wana ntango nyonso tokanga minoko na biso tokanga bazolo na biso mpe bibele elobi tokokanga tokosukola maboko me liwa ezali alors mpo nga na ye tobika il faut ka totalela ye ozopratike makambo wana mpo ozotalela nzambe elika mpa na nzambe olobi papa nga nazosalisa bato biso tosalisana na mibange biso tosalisana na bandikabe biso tosalisana badokter bazosala na hôpital na bandeko bisa bato lobi nalobi soki kasi dokter alobi ye mpe azokobanga maladi wana na bato nyonso babeli akimi na ye nani akotala bato soki banersi bakimi nani akotala bato soki biso toyebi tokende kosala misala te bakomi masolo bandika mpe bakotambola te bandeko na ngai misala ezali oyo ezali eke fukaka bato bakende basala yango osoka okei te moto moko bakolia te okei te moto moko bakosukola te nzambe mpe alingi yango te yango alobi ete oyo aye akobatela bango nzambe ayebi ete na ndako oyo ifo bato basala misala mpo balia na ndako oyo ifo bato sikoyo ntango bato basala misala te bakolia ndenge nini bato bali bakufa na pesi bakokufa sikoyo na nzala nzambe alingi yango te bandeko liloba eza makasi mingi nzambe alobeli biso ebele alobi venez sous son abri ye nde akobatela biso ye nde mobateli na solo ye nde mokengeli malamu yango toyebi nzembo ya tata nzambe amonisa nzela biso totambola nde na ye mpo soki apesi lakisi biso nzela tokotambola malamu biso moko tokotambola malamu te yango na ngai na yo tozongisa maloba mpa na nzambe topesa ye merci mpo na eloba pokwa tomondeli yo na Jésus. Merci nkolo papa yoza malamu papa yoza kitoko nkolo yoza bolingo otei biso na pokwa lelo papa olakisi biso makambo ya minene mpe kitoko olobi ete yozali refuge na biso papa olobi ete neyeba te même si la peste viendra, la peste viendra ravager, mais moi je sauverai les miens. Papa, tu sauveras les tiens. Merci Seigneur parce que tu nous as donné l'espoir. Merci Seigneur parce que tu nous as donné encore. Moto, yo lati malamu, ba pantalon epelé, mususu evani na ba valise, mais ndeko na azotambola. Pantalo ekatana ye wana zoleka ndeko so ata moko pesi ata sanitaire mo ya ye so ata tia ata na porte ye akoya neti moto akoya koyiba mais nzambe asungi eke azwa yango akende konata moto akomi mabe biso bato toye na poto ngai refugie nayoki pasi kolala na pasi humiliation nzambe asungi apesi tike ofele visa ofele nakomi kolia na mesa nakomi kolia na sani mokwana nayebisi mwasi na ngai nzambe malamu tokomi kolia na sani lisusu nzambe aza malamu kangama na nzambe azali malamu nzambe aza malamu pe toye na poto toboyi nzambe wana toboyi ye kende losambo na couverture kaka osimbi ka couverture na yo olali na kati onanana na information nzambe yola na information yango ya tini peste kende kolanda yango tala esika tokomi nzambe aza kolamusa bokendela ndako baferme bino na bandako po bokanisa bouti wapi mindele boki baboya nzambe na bango likambo me ngai na yo touti des milliers de kilomètres bakoko na biso basala eloko moko te pour que biso tokota na Australie oyo yaka losambo problème balingi te balingi nzambe te bato bakoti na distraction me nzambe alobi
babare bokendeke na kangi yango mokili mobiba babare kangani sikoyo obebisa libaya na yo olingaka mama na ndako te lelo bima kasi bango na bandako nayebi te soki lelo baza na bandako te voilà balobi na yo vana oyoka te basi misaki minei basi mitano lelo lokola ekangami boye kende kasi Alléluia. Kende kasi balasa ibima kende. Ebola pesa ya nzela usala mando. Kende. Alléluia. Nzamba lobi tozonga. Refuge ezali pa na yendeko. Tobanga te po biso nde tokosunga kosukola baninga na pasi. Bwana bazokanisa kaka ebola wana ekoboma ngai peste. Mais Nzambe alobi ke soki ozwi yango ezali metriere ekoboma yo. Soki obiki ekonomi na yo ebebi. Mosala na yo ekobeba. Bapara na yo bakoyoka pasi. Po Nzambe alobi tokofuta kaka awa avant tokende. Tokofuta. Yo moto yebi likambo na Nzambe to reconforter baninga. Toyebisa moto kobanga te epa ya Nzambe taxe eza te zonga epa ya Nzambe ndimaki Nzambe azali nde oyo protecteur na yo sikoyo na banganga bango mpe bakomi kokima banganga nyonso bavandi na bandako sikoyo bamagicien nyonso bazoi na bandako bazobanga ebola wana. Alléluia. Amen. Biso tozwi courage wana Nzambe asuni biso ke totambola toyebi mokolo te oyo baeglize ekofungwama toyebi te nini eza na mitema ya bato azobanga me tolamusa bato topesa bato confort mitema ezoka te Nzambe awika zonga nyonso oyo ozongi epa na ye ye akoprotege yo akoprotege bana na yo akoprotege mosala na yo akoprotege mboka na yo tozali kolela Congo toyoka dejo babuki mibeko bango na babimi force ya priere tozoloba Nzambe sikoyo bakolala ndenge nini bazalaka 50 na chambrete moko sikoyo bolobi na bango babima te bafanaka wana eloko kolia eza te bakofa na ndenge nini ngai kuna azali kolela obi me koko ya mama na ngai kuna mama amonaka lisusu te akobika ndenge nini akobika ndenge nini nani akotokela ata mai bato nyonso bazobanga Nzambe abuki lobi ne Nzambe abuki leta sikoyo okokanga nani baye 50 bango wana balabala polisi boza combien bokanga combien bokomela bango na prison nini. Alléluia. Basaka na Nzambe te biso tokontinue kobondela Nzambe asala makambo na ye. Amen. Papa, tu as un bout de 203. 203. Oui. Tata Nzambe monisa kambe. Pour Satan na yango. Esika bato balata cravate na bombe. Basukolaka na mai ya malasi. Mai ya moto asukoli. Ameli café azoseka. Baoyo baza kotamwa na makolo. Kuna bazangi mai me bango. 24 Baza na mai. 24/24. Balabala babongisi te botoni na bajipe. Nzambe eza kopola solo. Siko kolera bozobanga kaka oyo ya mopepe. Bongo oyo evandi na grand marché wana. Oyo evandi na balabala na cité. Nzambe alobi na koépargne baoyo wana. Po eza volonté na bango te ba vivre pauvre. Amen. Amen. Bozwi mbongo ya mboka bozoyiba ezokende na poto lelo baaéroport ekangami okende ozwa mbongo wana wapi. Nzambe aza na mateya ya koteya moto.
Tanga moto na tinda kiyopo na boyete. Moto. Yo lati malamu. Ba pantalon epelé. Mususu evani na ba valise. Mais ndeko na zo tambola. Pantalon ekatana. Ye wana zo leka. Ndeko. So ata moko pesi. Ata sanitaire moi ye. So ata tia ata na porte. Ye akwaya neti mutawe oyiba. Mais nzambe asunge kazo ya maki ne konata. Moto akomi mabe. Biso batoto na poto. Ngai réfugié na yoki pasi. Kolaya na pasi, humiliation. Nzambe asunge apesi ticket ofele. Visa ofele. Na komi kolea na mesa, na komi kolea na sani. Mkwa na yisi mwasi na gaya. Nzambe malamu. Tokomi kolea na sani lisusu. Nzambe za malamu. Kama mana Nzambe azali malamu. Nzambe za malamu. Peto ye na poto toboyi Nzambe wana. Toboyi ye. Kende lo samu na couverture kaka. O simika couverture na yo lali na kati. On a la information. Nzambe yola na information. Ba information yango ya tini peste. Kende kona na yango. Tale sika tokomi. Nzambe za ulamusa. Bo kenera ndako ba ferme bino na bandako po bokanisa. Bouti wapi. Mindera boki ba boya Nzambe na baoni kambo. Mengai na yo to uti des milliers de kilomètres. Bakoko na biso basala eloko moko te pour que biso tokota na Australie oyo. Yako losambo problème. Balingi te. Balingi Nzambe te. Bato bakoti na distraction. Mais Nzambe alobi babare bokendeke na kangi yango. Mokili mobiba babare kamani. Sikoyo obebisa libaya na yo olingaka mama na ndako te. Lelo bimakasi. Bangola bana. Na ebite soki lelo baza na bandako te. Nana bolingaka pas. Voilà. Balobi na yo vana na koloka te basi bisaki mine. Basi bita. Lelo lokole ekangami boy. Kende kasi. Alléluia. Amen. Kende kasi balasa ibima kende. Ebola pesa ya ndera usala mata. Kende. Alléluia. Nzamba bibi tozonga. Refuge zale pa na yendeko. Tobanga te po biso ne tokosunga kosukola baninga na pasi. Bon bazokanisa kaka ebola wana koboma ngai peste. Mais Nzambe alobi ke soki ozwi yango ezali metriere ekoboma yo. Soki obiki ekonomi na yo ebebi. Mosala na yo ekobeba. Bampara na yo bakoyoka pasi. Po Nzambe obi tokofuta kaka awa avant tokende. Tokofuta. E yo moto yebi ikambo na Nzambe to reconforte baninga. Toyebisa moto kobanga te. Epa na Nzambe taxe eza te. Zonga epa ya Nzambe. Ndima ke Nzambe azali nde oyo protecteur na yo. Siko na banganga bango pe bakomi kokima banganga nyonso bavandi na bandako sikoyo. Ba magicien so bazoi na bandako. Bazo bange pola wana. Alléluia. Amen. Biso tozwi courage wana. Nzambe asumi biso ke totambola. Toyebi mokolo te oyo baeglize ekofungwama. Toyebi te nini eza na mitema ya bato azobanga. Tolamusa bato, topesa bato confort, mitema ezoka te. Nzambe wika zonga, yo songo zonge pa na ye,
ya koprotege yo, aprotege bana na yo, aprotege mosala na yo, akoprotege mboka na yo. Tozali kolela Congo, toyoka dejo babuki mibeko bamwana babimi. Force à prière tozoloba nzambe siko bakolala ndenge ni bazaka 50 na chambrette moko. Siko bolobi na bango babima te bafana ka wana. Eloko akoli eza te bakofana ndenge nini. Ngai kuna Bon, moni tangu bana Israel bazaki na Mungu na Egypte